Soko nyoko mi entraînement vite, aurait ba valeur vite. Soda nyoso bo marabatu na guerre sans pitié, c'est ka kemba ki trop d'entraînement. Et ana bana musu ya 7 ans, atambola na balabala zoka ba poto ndire soda kenda guerre. Dikola makamazo mwana famille afanda. Akufela ba para ba yamba na tata mwasi na noko. Aliaka fufu ala na ndako abie mais oyo ba lobaka na e akomisa ala na balabala. Ba lienye oui, eza faux, mais nzambe moko chiche ba. Je te dis avec vérité. Mon frère, basali mabe bango moko ba yebi, mais oyo tini bango basala na yebite. Et ça me la biso nyonso. Et na sala biso bana tango na ebaka teke pero ke na manka. Et rokoma ko lemba nzote boyo, za na poso bima melingite. De ressentir que na kotsa inga nerere so ina yoka ki ata maluboyo. Je te dis gardien azal ko la mwasi yende mokengeli poto na bana na kosi ba défenseur ba biso ba o ba waya to sara bimema même to sara to kengela ba le dégager na gauche dégager na droite ba médiateur ba numéro 10 wana ba directeur de compagnie pour ba kabola ba tumisa misala ba taka ba premier ministre na ba président pour bonde komba kenda sa sango. Mbote balandi ya Zola Omega Television ezali bongo émission na bino Zola Omega Show et nazala esengo ya ko présenter bino émission ya lelo et oyo nazanga mokote nazala invité on apprécie. Bonjour Pasteur John. Bonjour mon frère. Bonne santé. Très bien. Vraiment par la grâce. Merci toko solo la na makambo ebele ya liboso to sala makambo za parcours ya Pasteur John. Ye akoyebi sabiso ndenge nini akoma Pasteur John mais nalina tuna Pasteur John osalaka pasteur artiste ou bien motivateur te naza o même yokoloba yango oza bien mais intérêt nanga ezalaka mutu na mutu ayoka nga accompagner kotianga na place nini eloko na yina na mipesa titre na makambo oyo ezopesa concordance ya makambo yango te kowelelaka lokumu te na makambo etali kosunga baninga na mateya kozalaka maître to beta to za professeur malamu moment na classe no bana ba matakate bazaka mingi baleshe koza faux professeur vrai professeur oyo bana basoka solution bakendaka te so na koma leo mayele grâce à professeur oyo conseil gratuit soko mena makama nzambe moté so mi bamba ba titre ça batu ba pesa faux pasteur ngam na ebisio vrai moté alingaka pete baye vrai moté akasa makama na kobatama soko mani moté azowela lokumu na ba titre na boko loba loba ki boy na boy conseil qui est gratuit que mon frère na nzela nzambe bayaka na minene te oya laksaka baninga nzela azaka na souci baye bandenge ya zo comprendre po bango tu baza malam na Congo na remarka po komisa mutu mayele banzela nzambe fo futa mbongo non te ya mutu esengo soki continue motema personne esenge ozala ebele koleka ndenge osenge na makasi exemple na exige bino ka fana te ya bino bo pesa $5 tantôt matin na côté na makambo yoka soko le kikilota na sengi mbongo te soko okay omoni esimbi tango fanda te so ina koma mutu pona maloba mutu te $50,000 remboursement ko sous-estime ka mutu te pe ko katela ka mutu prix à vite oyebi lobi te atoza na nzala fanda nye tamba na munoko kanga batela dignité telo voilà onon ngana loba merci o batu bayeba te na vie omoninga tous les mutu zo résister na mukili a mutu le chèque à mon anité pour te koufite oya koufi disqualifié oya botami a été resikaza qui réserve mais tu se comprendre oya koliminga comme il fait terrasse to longa na terrotique le baninga place mais tu se comprendre mukili les a challenge gardien azal ko la mwasi yende mokengeli poto na bana na kosi ba défenseur ba biso ba o ba waya to sara bimema même to sara to kengela ba le dégager na gauche dégager na droite ba médiateur ba numéro 10 wana ba directeur de compagnie pour ba kabola ba tumisa misala ba taka ba premier ministre na ba président pour bonde komba kenda sa sango ba te ondenge ni na bité o compagnie technique na fungola yo so compagnie ngoko timbela vie eza lokola dame nde mukili ba bouchon biso
ba classe biso na muta classe ba boucher zana on nga beta ba tu dam ndachaka ba boucher na place on comprend nga très bien ti kalande ba tandio na terrain cause la boucher liboso n'est pas dit que olingamité ozana pona sacrifice ba leo baninga na sima ba kota dam nakosi na no fa na famille te ke yana bina tanga minga ku fa bololo tikaliti le lo nakosi yeba vérité vitale na ote bina original na mona dame mususu ba boucher mususu ba kenda ba kangama na coin et go simbaka na vite soki muta koti dame te pas ça les manœuvres sauver ye batu mususu ba na vie na famille akotika na ko bonga te soki yo bongi to ko sungete soki yo bongi te ya kangama na kufi libela ba kangama na coin faut que ta dame sauver yango mo na vie faut yeba oza boucher ko lier sa dame oza boucher ko kangama na ko to boucher talema poko ta dame ngane to man malembe frère ngana boucher na yana ko ta dame sans puis challenger la tembe et peut-être ça se comprend ndeko nanga na opesa conseil ngana tala kapasi ya Congo te na tala kande ngana la mkina makasi nzoto seke courage na nzoto ye pona kolukela nga lipa na zakana sonia vite wana nzamba yeba o bakola nanga babaka to yeba ki na garçon fallait que loko bima to mona bato ya courage lokwa muto te mon frère ngapo na ngana longola soni premier ennemi nanga numéro 1 nazala piaka nazala calme 1 mois na kozana fièvre na yebi ne baluka mbonga misu makasi te mais tout le corps pour benga ngate ko simba te fona kende nga muta memanga likola 7000 francs na âge à 29 ans kopa 7000 francs to longolo kwa poma teteti gare centrale makolo aller retour pona zo 7000 lelo ba jana kisasa mema kopa makolo zota $10 fier alingi oya pesi ya kumisi o meme na bara betele maboko mais sur ce ka toke na kopa to sala to zambongo ah non na nyoka makalo kola yango moni ki goigo ebele na nge payer za mabe chapiso na maka to ko seli pays mwana ya never dit ça na courage ko ndoka plastique a peser bongo yo fando kanyima boko zo la payer une information ko sumba makila yo waza na matoi oyo azala motema abomba oyo azala maela osa asa nini asala toza na pasteur John lité ya pete alors pasteur John tolito toyeba mamoke obe taso moi le solo na moki ndenge ni obandaki bulu na oyo pe ndenge o se retrouver lelo donc pona nga tous les malheurs sont bons tous les bons sont bons pourquoi le biboy nzela musupa na yo zo peso kako kendo changer kendo kima na ngola nzoka nde desina vinza mabombelo pongo na makama malamu ko malelo mutu nga ko kene voyage mboka na ko chola te eza destiné à vindeng na bachela na mutu azaka na baposa ko mapoto ataza na famille te so te molake na motema obenga mo vivre na poto bongo sunga bataki sasa na courage ko pesa yo e yali na mona mutu mususu na famille a bien malinga poto te à partir de a pe vie si et simba na mona pe mutu mususu aboya ki sasa kena nzela mai na pesa ba briefing na mona mutu mususu atombokela herba nyokola kai so batika ka lokwa bébé na ndaku belso babondela kai nda akenda pasa kenda te excès de kokemba banzala ko nyokola ko finga ba ko liese na papa atimbeli te o eleki ba abima na mbongo malonga ta kena nzo kande vie telema yango moni to la pete ndenge na bimelela ezanzambe na lobango clair komoni nga premier appui kolo mokili mon frère parfois le malheur est bon ngana ko tia mutu te ke loko zo kembe za mfute ma blocage te parcours à mutu pas comme un objectif c'est ka fanyo kama mingi ne mzela comment soldat ko kende guerre ça y ko la entraînement makasi ko zala mawana ok la binemi mawa vrai soldat pour ça la penda kwata faut kemba na entraînement soko nyoko mi na entraînement vite aurait ba valeur vite soldat nyo sa bomaka batu na guerre sans pitié c'est ka kemba ki trop na entraînement soko moni mutale nefu bula maleo boka mwatende nga tambola ki makola oka kinzala mingi soko moni joueur la réunion na stade achebia koleka baninga selfie air baninga ba pema depuis ya kimagamba mbangu soko moni mutana to pesa ba oka direction ko bonga o na lo ba no clair nga na tala ka TV oui mais ele kate premier bar poto na inanga pona zoate ah je pousse ani mbongo ezate na kotika nga kimia te fona bimsanga na rompe tala na lo ba no clair nzele tala nzamba pona ka ba challenger ndeko nanga makolo nga na tambole ko sa ba aller retour à poto 7 fois aller retour à poto ngati na kokufa ba stock makolo kotika na dépôt ke kilométrage ya muto yeyo na lo bana yo o mona muto boya ko matabisi lokolanga ngana beta ba 7 ans na Congo lo ka muto afive na mboka ata na ke talo tina kingasa no penga 3000 fatike na ko sambelo comme sanga na arrêté so comme sanga na arrêté ko timina ndeno matabisi o so na matibisi na futi tike 1000 fa 500 na bepsi mbongo ekolopa pamba motera munene nzamba pesa nga makolo yo na bomba technologie vinga na bunga ngate na kisasa na yeba naka vana le kana TV
po ba mona nga mingi na makolo yo na koma de atefa makolo yo tala na sekina omoninga ba tefa makolo en tout cas tala na seki po tala en tout cas vie ça compliqué omoninga o sambela te tout le mutu a mutu kolenga parcours à vite tala ka so komi lobo sabia komi sanzam ko tala ka place o lalite ko tala ke lambo latite o azali boma te atambola ka ne lamba ezala ya tombola ya nina bombi nzoto naza na lipa pesa e bamba na ba fille de fer eza yanga yo kutana nga na tongo pesa nga mbote ke pire yo ko tuno eza na katite vi na nga na ko linga nga yo ko linga nga ko lekanga so mo ninga loko mo longa te frère eza nga te conjoncture à vie na pesa conseil mais bien ba salaire ba wolo langa tina ba famille ndo na ba no clair nga ba boyanga na fa na bana bandeko pona le cas salité andeni ke bilamba na ngeza mo différent bilabaninga bilamba ta inga ba funga bifunga pantalon pende ya 200 francs ya olati osomala ke makolomi bale kokota lokolomo me yo olati sikoyo okangisi nga loketo ndire shikito tala pantalon ya t-shirt maloko neti ba pantalon ya judo ya loa kimono na bana ba polele tu wana ba mona nga yeyo vie eza objectif okomona nga na trikwa kolemba ba projet kati ya kitoko nakola na litoko yo moni litoko me pana nga pona lota ise toko te soka na sana sika kimia na kolota ndota malo ya malonga na kolia biloko ba manka boso na oneti atina te me soka na sana sengo nango kopia nga santé na biso ba chema vie yo ko so ba $10,000 ba $1,000 ngaka ndene betaka kopi na $5 ba pesinga so na bombi na posa jina muke na tambol muke na tuti na mbongo ebele echanga pesa ngo na mute na motema nana leki nani na inde nani te koma ba bola ba umela koleka ba plateau me bleka biso na mbongo bozo kufa avant. Mais eza na ba jeune belé vi ba situation ba kuta nango baza trop na ressemble na église ba zelaka ya ko nzamba kosala eza mabete yebe yokanga ko sambela na ko lukesa makomi bale église ba tebino ke makamunyo sokota na molimo est-ce que ngapo na tonda fo molimo esala boniko kende église na nzala bo prier ba loba amen o sitika otondi na to original so yo kingatala o secret ya vie o chefi na on arrêter o kosali batu po ebi ko bimisa na moite tala na lobo par amour omoninga na kumisaka tous les mutachakelo na mo okomona passe ya Congo te tala na terre original o yo kinga bien soko boy kende soke yindi ko kose la famille na otena nzambe yo moko bobisi yo ndeko na ba original na sala ba fier na mela mais na tali faux vie o sona la ndima kamo na kwea retour conscience bandi nzambe pa pambola rapona église tende ba tutu basambela ba bonga la plupart ba to bonga ba talibanda ko bonga na be comme na ba million te ko bonga o ko so dépendre sur na ba tutu pona kolia na vifo ba mono sakana kikuku mais o dépendre na yo moko ke ba mona kona banda ko telaka ba to betaka maselo bande ko minene o moni ndeko na député piringa o moni fia balaki na mariage na Béatrice ya nanga o tanga ba koma ba ya mais so ke tele ba ko pa peso fufu zaka kiboy foje na ngina lia matembele ba chola mena lia na mutoki ya mbongo nanga na ko ya santé na tongo pona dépendre na mututé elo noté ya bato na lingi mutu pesa na pasi makena kwa termine na compagnie andimia mema ba wolo la maso 10,000 francs akenda ko tala bande côté pour valeur ne ma e mata na uto pengelo mo pastor John puna ba fi ba ke kolia nye na Dubai ozo mo ndeni kolia nye aolia ba olia ngone sengote mo frère tala so zo kanga na lo ba penda clair omoni vi ndeko nanga kozala champion ya kopesa batu faute te na makambo yebi etali motute ngana solo bango clair même liboma na sekakete ninga kinda fulu oya mona azaki lokolanga tous les mutabeba na mukili aya bien oya mona ndetenga misae oya simba o batikala bongo ngana kopesa ka mutu faute te so inebi likambo komela keta koma na nifa koma na tawana yaya yo koli bien etinga so na biboy lexiki o bateli band ozati lero ka boye e belo so mona ke mutu mena sima mona boye e ana bana musu ya 7 ans atambola na balabala soka ba poto ndire soda kenda guerre dikola makamazo mona famille afanda akufela ba para ba yamba na tata mwasi na noko aliaka fufu alala kana ndako abie me oyo balobaka na e akomisa ala na balabala tanga ke balabala babini tala ndoki akimi ndako po misala ne molile bimili ba ora so ba ke na ndako balinga ngate o baloba na ngele ki fimbu ala alik na balabala na baninga ba chole masala esi mutokolobele mabe azate yango moni kanyo sona lobaka wana mon frère na opeso conseil balienye oui eza faux mais nzambe moko chiche ba je te dis avec vérité mon frère
mutu muso omoni na 17 ans 19 ans a un engagement kobomba ba papa na ba maman fille mususu komona ezo finge chel asaka ngone sengo te atala kalingi te bandeko na ta bakola baleke na age meloko balukaka te atala bande ba piaka ya za ko se sacrifier pas ça tout bandeko nesi et simba je te dis na mwana mobali abima bolola bala kate to abala mais vie ne tellement wana poneni ana souci bandeko ne ba progresser landanga bien on a été origine mon frère tous les batu mais tous les batu bandenge mokote musu sa za privilège ko zwa ina bandeko na nyonso musu sa zwa te makenda bangola na pasi na mutoki na ye akenda poto abengisa bandeko na nyonso na bana batata mwasi basani baya alobi sangwa famille fema e mata wana bi valeur ki bomoto mais misu bakenda poto atika bandeko na tilo libela akoma ko bengisa me bandeko mwasi na baya poto ke baleki ne propre ba beba na pété eni kaka ko kene pe poto bateka lopango pour comprendre vitala na ote ba réalité sérieux yango moni mukili kopia confiance na mutu te lingande batu pour ça mutu mabete mais côté confiance kengela yo ngana ko benga ona melisho kumisinga na kabelo mbongo zui mais soko na memeka place na lalaka yo kere nanga toyeka sitolia tant to koyana fungoli ka rido moni ndako ebonga to kiti ya pembe otali TV a place mate mukongo koba orotala yango totala boboto na ngande na sali yo faveur saki piaka na jo en charge yo keneke ya sala ka fiera pa manda ko ne kute sana ebonga congolais atongio ya na pesa au conseil sérieux keba na vie abeno frère na kotika champion ko juger faute ya mutute basali mabe bango moko bayebi mais o tini bango basala na yebite tous les sapatos utaka magasin ya kasika soki tengami faute ya sapato te mutu alata kenda lingi makola tengami noki soko seki sapato soko seki lokolo n'habite sans comprendre tous les moutons monnaie na défaut na vie yanganité ayaka bien mukinde tenga misai ya moninga sala ba wolola te toke suka ndeko justifier nzala ya pokwa ile saka bien ko le tongo la muka tongo ba wololo mingi lia na 20h okola la laisse quelqu'un teleki na 6h masangi ya pokwa bimi na défaite avec avantage m'a bien échoué oleki na des avantages là ne sengo donc moni ko lenga raté soko zo nuna komisa nzambe pour comment par ko tshaba million na banki mo comité comment nga piaka na tamba na ba $10 bi bamba na nuna ko le kamta tshaba million makufi avant oh mboka tambola n'habite zo comprendre ya moni nga bar poto o seko sekate ya ngani fusina kana damena ko malo lobby ya yo na ngani bambuti aja fina kutana ngo zala aseka ngape li papa ne katana kapa papa na somba kati bo se planda ko la nzala li papa wana si moi ma bende na simondire physique o beza ma papa mususu otemika bo likola maya mkura fo kufa va na kana li sapato mo benga zaka nango so ta likolo kui na soma ngona tombola mais na c'est tellement si la minge toboka ezala même matanga fo lokolo mo ke pola na kosi o mana longa lokolo be lokolo mo ko se mo ke poli depo nini etoboka na meka ko bamba na façon nyonso elongaka bakol ti coordonner bisinga ndeko nanga sapato o salaka o changer na lingi mbongo me kota ko simbeza te senyo ceci et si ba pesa nga conseil boye lokwa muto kufa na cancer do sapato ne kufa na cancer to koma na mwa de jeté makambebe to ka pena linga ko mingi muso ezate na sala ni et puis na kenda fête kana butu pour mon athée et puis nzemba te akodenda chance mikolo ba nzemba kodenda na Kongo sila po so bino chabo ko to afeba oni na sekuna oni ne waka fenêtre oni ya oza mukilitala kumisa nzambe omani Kongo yango te o tu na loba vrai original la vie oyo za ngana za o nzamba bombelo na suka oyebite batuto bombisa ba fufu po batanga bien na suka bakima libela ba oto mona ka pamba loko bazanga tina batanga te bakomosunga famille lelo na viko kabola bana te o ba batanga nde bakosunganga lokuta to moni batu batanga te nde bazi ba famille en charge konyoko la mwana mingi za ko pese courage abonga vent soko yebite biso ba oyo challenge 5 étoiles to zola mukwa muyibi nzo bazo tindo osa likamba batu nyonso mozaleki me bokolia bino nyonso komanga na kia wenze na sombi biloko botininga era ko kabola biloko orenga na saki wenze na pona vent bango ba pona ngana pona le chèque n'habite so comprendre et comme là ote ngamo ko batindinga na ke nixa fufu na niki fufu mwana mobali na ena zongi bakumuli ba fufu bakaboli era ko kabola ongana zela na oh
ngana senti que ngam na kende ndefona banda kopona o mboka tala na otoba université kudir viso ozali kana étape ko ina mutute nzamba zo kotso na formation ya kwata lenda poko mama ele yango moni mwana kola kana passe asane kenge na $5 $10 et puis que ça na $10 ato wolo linga menga bar poto yango mukole ko sila na puite appui na yango yomoni vrai courage sur ake kope bimsi $5 boya lobby azonga lo komputa simbongo te lobby sino tonga sani ake pebi ke chance bimi na profiter keba na muto boti kopa simbongo boya to ke lobby masa nanga na Orlando si manazoka kingo pass fombonga nefi et vide bololé. Le mot est très important. Il y a beaucoup de jeunes à Lukanambo on a passe à Nyo Kwami mais au côté na ba assis simbongo nyonso et ça mais la biso nyonso et na sala biso bana tang na ibaka te ke pero ke na manka ya na minute onde na zawa nga na timbela Congo makasi nga ennemi numéro 1 na nga na tikala ka piaka et ça na ebité ndoko kozala piaka na kondi mangomi ya ba 1 mois 2 mois jamais faut na landa mutu to ke no telema na porte compagnie na ba no frère nga fa me bo seka nga me na bundisa nzoto na ngezo alipa ya na ebité nzamba sala nga différent na yoka nga sonke pona olukela nga mbongo nga na mema tokitsa basaki na masa na nga Jean-Jacques na Victoire na Saint-Joseph moi na kina kola ki sasa ma mema tala tokitsa basaki ya programme alimentaire mondial PAM na compte Getraf na Victoire yoko salango mboko renya ubimana ba momika ya yopeka wana ozomema saki tokitsa na Saint-Joseph ah mano clair ba kufa na Sonia ya on a biso ke nga so moni nga na ba clair so bimi piaka na Congo yo moko omoni nga soki na zanga ta lipela mba nzamba nganité na melaka mbondo po bi yo mana sala nzambe tina za ya étrange nga moko nde na bi ko pesa nga réseau tiango na bimpiaka nga na tala première église motema ko bonga nga atopenga prophétie nga mo fona chelongi na moyi yoko bata mikolo nzamba la tsinga boko bonga na 2022 yo bino nyonso na botomboli bakiti ezare ma alléluia yo na Congo yo ba transférer ko bonga ba document yo sakana o challenge o tokite li payate monde mokila compétition ngana kuta na marchandise na dessin na paye mikate boy na tala moteki mikate 4 mikate na mabele oh ya moto asika ah na ina soma na bandi ba dutu oye kwa nini et puis bazolo ko tango te po nani eza chando o chando ti na siku tumamango otiki oyo ka na ndo zongo na longwa na chana nini mekwe ekwe na somba isisu na bisiana 1 2 3 4 yanga tena ngana boka musika na 6 minutes na kena ngobe chando de aya de setika na keso manguba sa yo na bie kwa ina mabene o ngana masa mutema nzamba pambola na façon différent tantôt dit manière dit non notre yo 4 bords et quoi pena mabelete et puis yo ba tangisa ça et quoi il place mabe est-ce que quoi ina mai Congola lingaka te muninga zo avantage ko leka et quoi ki kala bolokotaki ngana lokote komi o place ya mabe ya chando na fula ngo pena pia ko leka kwado moi tous les 4 monsieur et zongi na San Franguba na ngape nguba propriété zamuke ari banguba esangana na kopola 3 kopola 2 avril so sangse ba na 4 epesi gumo ya harmonie na kosi sepe bolole ki mingi na melaka sike bolole kota na kosi peto nganzo yeba Congo yo na te original mabe na yo nde zo ba Congo te tala omani RDC e bomba bomengo na kopi tout na mona ba yaya o bazaka na kisasa ba langwa ba monifi clarité obi so ngo bonga na fi katela ba ide na corner ndeni wala olobi bien RDC ndena otimbela ngo danger ça ndena mona vio tito koma na ba février ba 2023 danger ko sala olongo lo funda okena ba baru kati yo moko sa ba peso conseil oyo ki mwasi na bana mawa otali mer ndenga bota obite na changer vie pa nzela mai pa obandi chando ebele bana libongo faut expliquer chando wana bien pour ande ba comprendre chando za copie marchandise oko ke maluko ko pero so makala
ngana ko so ba ballon ngana kenan zela mai ko texte ba ballon na mema ba mungwa poka ngana sa économie te na 600 bongo na nzela mai na pesa conseil o magnifique so ka televi corner o bima yuma na miso batuna ba copie be kala ozate or maki o koti a déjà 4 ans taka o tu voyage o suki na libongo yo quand tu le bato na libongo azoteka beka finikili puta baba yangwe véritable quinois atimbeli passe à vie vie comme na manka so na saka na vie na ngana bana tokola te moi c'est okima ngali kola piaka na koti ngana avantage atiki moi si moi garantie moi pain so ka un mois zonya renforcer ndako un mois zonya renforcer ndako ngana ko fanda ka batinda ba kamena ko ba boy na bango tiwa ngamona ka trafic corner na tanga te chando pas mal en économie 4 à 5 ans comme bout a outi potaye so comme ekayo nga asomba pe terrasse tonga acha ba locataire na ko panzela mai ça appuie na vie moi si pas prêcher fallait balette alliance bana basaki na tata malonga temba na tu pe santé bagage nanga bourrique côté cop intellectuel so yebi vie ele oso bo mayo bizeti oza mai bato be ba kufa nzala ko bizeti na ole belo makambo so yo kinga témoignage vrai zo batika la kozala te mutu to zo tala za valeur ele oso bo mayo bi ko utiliser yo te place oza oyo yebi oso bo ya ko salela ngo zo tala ka bani ya baninga comment que mita ça va siffler en arbitre oh alors et bele ba kenda mita ça va siffler jeune garçon courage aboya cop na so belate oya koleka uti pokwa cheke pesa nga dessin batika yo tongo bimeli bisonyo so tiki yo jala omi pesi repo ya nini landa ba nyeko nanga na opeso conseil viezela ka mutu te ya soki oyebi ko chelongi na moite na oloba na yo okokamwa kisasa lokola pays moko elinga ote ngana linganga te na tianga na ya na opeso conseil seri ngana memanga na bakopo kondima te na koma na baje ba 25 à 30 ans na zoke ndiko beta bakopo musuna makolo kolongwa limete ti sosimat to bima na ba 9000 francs boye na 9000 talaka na saki piaka na ke makolo to sali kope simi to 9000 na somo na pona longola ta 500 francs ya komata biso mo ndire libanga sukoli na dema pebe ebebi chando ra après buloka soto sokoli beba force ye yokanga moko sona matibisi 500 non tika na 8500 na banda ba dépense de sous perte na zimbongo na passe na kende ka makolo na koma na zo 500 ticket na baksa na 1000 pesa nga kilo babiso challenger ya na wala so bar poto ya vie soko yo kinga na pesa ouverture soko yo kinga te talio soko indeli ko kanga famille ndoki te yo moko kolo yo boeli yo mbongo so yo monane bele mata transport ya osaka ya mano talanga oyebinga na loba no makambo masekita tala mwana mwasi ozolula telefone so za na métier okozaba zemi ko yana bana kiki kombele ba fi ba ina bana 100 mibali ba mona likola lo koso android oyebi pesi mobala sala kate ya seka na $10 abenge bokene kala tikinzoto yoko ti basaki sasa bachangwa matoi soko zi numéro de téléphone eka matang bokuta na ba bukeka ikala soko sombeleka 4 bouteilles na bara loenga moni ko sombele 3 tours omona ye moka kicho mutu na lipeka luka hotel changa se na alobela yo tala o mboka yo beta ngo tiasi momoni ke difficulté ko bomba mwasi na bane komi kako simi nzelo ki ala memi kolina nda obunga te mwana basundola mbanga lokwa ka pwepwe libumuneti munduki mwana leli pa desa mazo sumba depo so mwana ati couper lokwa kacher o mwana nini banda sumbi nya soloneti ya mukolo mwana na badomo ko beba poso mema mwana ezate mwana zo si sekolo mwana zana 4 mois opese bombo aboya moni manyoko litondi yeyo o mwana nini ya na bimo mwana litondi ndeni pasa John yo peza enda ko kundola bino litondi oso mwana ene longi ya famille bino elongi mwana elongi 12 ozo tuna o mwana ya wapi oyo mwana ngope clair banda bo mwana 2 ans ayebi dore randa ko kena 22 tolia ala otale micho ezani makamamboka
mais le baga yaka na fufa na ba chauffer so ka kali atoka mama ngake yaya zero ta TV na ki pongi pa bi ke loko tika itenda ko tika livi bo salo bo sala o na ba ke seke eke o mboka Congo bombe ko bima wa na bi ke o bele bo zolanda na singa biso to s'abonner na chaîne ya biso Zola Omega Télévision biso bato to zolanda de partout esika nyonso ozali cliquer kaka s'abonner pe au fini na ngonga pour la kozaba notification na biso toza na Pasteur John Toli ya pete Toli ozo seka mais ozo zape Toli ozo seka na kata oseka na tozo toka pe obele lelo tolo bela mingi beaucoup plus na lisolo na vie ya Pasteur John moi ba conseil azo pesa yango nde eza ba conseil ya vie yango nde osunga na vie o seka mais o porter un plus eza ba jeune belé Pasteur John akufelaka kolata biso boke ko defa bilamba pour la taraza propre mais en réalité na poche loroté problème na ngaité problème na ngesaka ke kolo yo lukela oyo bomba yo toi na l'air oyo chaque muta o rendre compte que na saki erreur to vrai erreur kokola erreur kokoma ko lemba nzote boyo za na poso bima melingité ndo sentir que na kotsa inga na erreur so na yo kya ata maloboyo je te dis balera mafuta tabatango eza ya na peso conseil batale la famille ba ridicule na mona batu bakate la vie corner papa na maman baza bazo pese fufu matombo kisaye akenda le simba biso na balero makambo e manka kolie komi ya passe ozo kabela vie makambo match na musique na mbongo na poche yate babengo na kopo ngaite o mona kopo so monika mutu kopo muninge balakisi wololi fojo ko kopena camarade ote a rememo na vie malobe bele sambong kopo za keba technologie avancée na elani yo ntinga ke na fête pona tala marié ngata fête so na ke fête na kende ko dame oh ngata ba marié na suka na dame na meli na sentir que simbiale wana kidana munoko wapi marié na ta kunya to maka muti wapi marié kuna alati na zesa mtu tena yo ifeche ile kia ba kuku ile keka ndambwa pona kucha kia chalerea yo hombo ngara mokate na bete amare maboko te bolingana kina salaki na robete maboko ya nini ya bine libana bine talinga na bona kwa bo beba na bosungana yangani epinga saka so ngaso meminga na fete ata invitation za yo benginga so to koti na fete to kokabana kacha fete nanga kofana mimi kote na mona biloko kote bakabola pour la histoire bengi premier tout deuxième tour nga pena leki nanga kicha musika te po misine ko me rowelela ya na opeso shema ngana ya fete na mona mbimbi kuna ngana kwa na osa tuto koma kuna na kolonga table to za to kene tina table wana na opeso shema o zamboka foye ba shema omoni mon frère na ba no clair ko chaka vifo kochaka vi na yo ba inquiétude te ko le barate ke o ngai na moni so ba ni ngai na moni ko simba te kenda na ozo sala so ko za piaka ko betera ba to masolo belete moi ke ba pire akati to famille pe na ndenga bien même chez bien na famille muto azara malo bebele ko betera ba problème na ote akondo tongo pembe na mona mutake fecha famille makamune tu ba ye bien mais ya mona na mingi te oya kanta kenda ko tola pa pese fufu so ka betele masolo nzo ka panzaka pa partout. On appelle ce conseil. Zanga tutika na dignité. Landa ba pire na copie. Kopo ko banda sika ba pesio 2000. Bango ba si ba 10000. Kangama na bango une semaine boko mo kabola ndenge moko. Soko sangi bandoko sana mbongo bandoko ba oya kaka. Mais soko za pierre zo talaka bandoko po ba aider ko bima ridicule. O kama petit muso mais mail quoi za vie avant soko kia commission boy. Oza ba réalité ya solo mamba solo ba. Aussi mba touche na caresse oyeba ya moi na vie tombokela yo vraiment non na lobby te non na lobby que Dieu vous bénisse nzamba ibiti na tiko na vie ozanga tina te musala na onde pas côté oza isa na valeur te côté qui ne pèse pas so valeur et obimsali pas ndenge lo kesangi batu na Congo na vie so basala te non peso conseil tika bibanga banga ko lenga bomengo mutu te obi pesa suite lengo yo so monde kolenga mutu te oyebi place azwite lenga ozomona vraiment tozoke déjà na kokoya muke na Pasteur John
oyo za émission no Omega Zola Omega Show na sing na bino tous abonner makasi na chaîne na biso ya Zola Omega Télévision. Zola Omega Télévision eza pe parmi eza chaîne moko oyo zo sunga mingi ba veuve na ba orphelin. Na geste yo ko sala ka ya ko s'abonner eza au memi 1+ na vie ya orphelin moko, na vie orpheline moko, na vie ya veuve moko pour azwata lipa azwata amai. Alors pasteur John ko loba nini pour na initiative oyo. Vraiment beau s'abonner. Ba 5 bino bo contribuer na mbongo te. Beau s'abonner kaka. Vraiment initiative oyo na leli yango chaîne na biso Zola Omega TV beau s'abonner massivement vraiment ndeko nanga. Eza ba initiative ko soulever. To mona batalo kuta o bako saka ba fongolisi ONG pour senga mbongo na mindele alokoti bana 8 asombisa ki aloso akaboli bango ba filmer. Tant ba kotina mbongo na poto ra fongolisa ONG ya munene yake somba banda kwa dondo ko saka songa ba bana. Donc kuta koti partout hein. Vraiment on ndongo lobibo et se pelsinga batako songa bango. Vraiment beau s'abonner beau liker. Nzamba Pambola na lela bino tout fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112. Yo mo ndeko nanga Nes Congolo Umela na mangisi mabilili Smix Umela vraiment na chaîne na biso ndenge to bino bo s'abonner Zola Omega Télévision Zola Omega Télévision bo s'abonner massivement quand to lobi tala initiative ko sunga ba orphelin na ba orpheline mbongo te me bo like ndeko bo tala Dieu est bon vraiment Marco Loko Umela ya ngandeko Eric Manzaka batika yo Papa Manuel Mbino na Owayo base na mbala somao bambote belé na lela bino tout fort botika malam weza challenge ngana futela déjà ça wese oya tala ngana challenger poyeba déjà ça wese osoka posa ko sumbana 9 osoka ngolo kwa jeune faut libérer na 20h yo so gênant na nye tala Nzamba Pambola. Merci Nabino Bozaki Bele ya kolanda émission Nabino nabike Bozaki Bele besoin de des partout na sing na biso ka bo s'abonner ngai wa bino Ines Congolo moninga ya ba orphelin pe ya ba veuve na pesi bino mbote mingi na remercier na sima caméra ndeko langa Smith na pesi merci na représentant ya Zola Omega Télévision na villa Kinshasa ndeko Motini Katanga na pesi merci na conseil spirituel le pasteur Maole na pesi aussi merci à mon grand frère propre mon père spirituel mon père dans l'esprit mon grand frère le pasteur Silou depuis Angola et pourquoi pas na famille nyonso pe na mabota nyonso est-ce que na bino nyonso ozola na biso na bosete Orlando José na Portugal pour na ngai to kabwani awa botika malamu bye.